Assez. Dete mabe. Et ça Antonelli. Yo so yoka. Oso nima. Allez on gars. Yeah. C'est Choubele. Choube chou. Allez. Allez, pasteur. Et chou. Choubele. Et chou. Choubele. Tiaba. Hey. Il peut aller. Comment? Bien. C'est aïe. Pasteur Chaka, vous allez qui m'a dit. Tu vas gagner ça. Tokotanga kusoma Nzambe. Adodo. Jesus. Jesus. Vous allez constater bande ko mabonde ni. Tiaba. Tout bien dans la kanisa biso pe na kolo. Et tu belle. Tokotanga Psaume chapitre 6 to wana 1. Haragi. Kanga miso vous allez constater bande vous allez kasi. C'est Eh Yahweh. Pamela ngai kati na kana na yo te. Pesa ngai etumbu kati na kosilika na yo te. Eh Yahweh. Yokela ngai mawa po esi bazali na malali. Bikisa ngai. Eh Yahweh. Jambi likuwa na ngai etumolami. Molimo na ngai lokola etumolami mingi. Nde yo Yahweh kino ntango nini okosala kati na ngai. Père éternel, notre Dieu Nzambe. Natangi psaume 6 mokonzi. Tala le ballon ya monde elobi. Papa na tiki mwana yo ona boko na Nzambe. Tala oya salaki yebi ya mbote. Papa, zibisa Nzambe. Na kamati molimo nyoso Nzambe ya mbote 4 mokonzi. Papa kangola mwana. Tiaba. Po ete Nzambe yo lobi. Na kata le ba oyo. Ezali esengo mina likoloso ki moko. Abomoli motimo pagano mokonzi. Et tu belle. Papa, si que tu Nzambe yo sala katna oyo Nzambe. Miracle le sala malimi sa mokonzi. Ko ete oya salaki. Nzambe ayebi ya mote. Ezaki bongo sat na katna mokonzi. Papa ya Nzambe tike ki usala miracle belé. Sembola le beau. Aboina kiyama. Père éternel, notre Dieu, je prends l'autorité de Nzambe na moyo. Et puis la béni qui met la yo katna oyo mwana Nzambe. Papa la béni qui met la yo. La ce molimo nyose mabe. Il y a un foutement, il y a des ordres Nzambe. Oh, rendre-moi sans effet Nzambe. Papa, asimbaki mombo na yo mokonzi. Pardon. Asimbaki mombo na yo. Papa limisa ye. Po etayebi asala. Papa Nzambe. Tike se oyo mwana. Comment c'est moi? Pour être à la mokanga. Au nom de Jésus. La comment est-ce? La comment est-ce? Yende pere shikora bashi. Shikora bashi uchi kapashikora bashi uchi kapashikora. Bashikora bashi uchi yende pere. Yende pere yende. Yende pere. Yende pere. Yende pere. Bashikora bashi uchi kapashikora. Merci Jésus. Merci pour le tout. Merci Nzambe. Papa Limbisa va salaka yeba kite mokonzi. Papa simbaki mombu na yo. Kasi ezali bongo Nzambe yo tiaka obstacle po Nzambe na sima nango. Ba merveille ezali. Dans le nom puissant du Seigneur Jésus. Elonga ezali.
ezali na makila ma Yesu mwana Nzambe elonga ezali na makila ma alongi satana Diende belishkora basha uchika basha uchika Père éternel notre Dieu papa nazongisi matuto lokumu epai na yo Nzambe po yokeli ngai Nzambe po osali mokano na yo mokonzi po ete balobi Nzambe yo ozali kona makambo nyonso papa puissance na yo ese manifeste na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur ta très puissance du Seigneur Jésus. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Ma sœur qui m'est à yo pour yo kanga makana kata le Nzambe. Oh c'est passé de ma sœur. Ezali ningi yalo asalaki. Puisque la Bible dit ne touchez pas mes ouais maman. Tant que nous avons l'eau en Nzambe, on va bien gagner mon tour en Nzambe. Yo mutu se permet toujours de coffrer yo bétier. Nzamba ko punir yo. Et ça correct, ça va punir yo. Puisque tant on a ba kinta on pas mola yi. Po Bible lobi, tant on za ko pa mola ba ina bino, ça le ko na boza ko bagisa makala ko na ba. Ya mutu. Menga na pa mola ki na sala ki lo maki. Ya mo sorta ningi ezongeli ba sœur. Aza ya na yo. Aza ya na yo ko lemba ete. Puisque Bible lobi, mon peuple meurt par manque de connaissances. Bana Nzambe baza kokufa pona kozanga koyeba ayebaki asalaki te ayebaki te ma sœur mais nayebi ke Nzambe ya ngai akorevele et puis akoyeba kokoma kotamona nsima ya mibeko na Nzambe. Amen ma sœur. Kamata za ya na yo pesa image soki ezala mela soki lo akolia ezali pesa sokala muki exactement otiki ya la mpela ma sœur ni akomi boye na komo na Yesu Kristo ça va. On va comme ça qu'il faut ça kana koika pi maman kama ya mukie obandi ko te kondima na yo e bandi ko te pate Nzambe sa sali to kuta kia sali ngana ndina yo ya nali pongi Nzambe sali ma sœur Papa zala tranquille akomi malamu OK zala tranquille en tout cas Nzambe si sali amen. Amen. Amen signifie ezali bongo. Tant on dit amen c'est que ezali bongo Nzambe asi asali. Amen papa. Mama zoela ngai maleti wana. Kamata. Aya na yo suka la muki pese biloko depuis annoncer que pasteur aleka kia. Ou annoncer bango présence ya botu na Nzambe. Amen. Amen papa. c'est Diane Maman. tika kolela zala na kati da mabondeli ah ça qui oboye que ça même dans na olela lela Pasteur kotika ta en distraction. Amen. Asa malamu Nzambe asa sudi ma sœur. Alléluia. Nzambe azol kumbo botika malamu. Ma sœur. Ça va déjà. Ils ont malamu. Nzambe kanisela ngai. Nani la saela kayo papa. Sima motema ndeko na ngai papa. Ye pasaela yo tozaka biso mibale. Nzambe na ngai. Nebi ke kosala. Nebi kosala kati ya ndeko na ngai papa. Natiki epale yo. Nebi ke kosala Nzambe na ngai. Namera ngona tina oh mama yeye oh namera ngona tina mama voilà c'est bon voilà papa yeah papa maman papa ça va courage Merci beaucoup. voilà. Papa nanga ili kambo nini papa? Ndugu yeletema. Kala, kamata kiti ile ya. Papa le kabu. Tira. Ouais, Awa. papa. Hakuna papa ndo hizo sana pasi papa. Kusira. Ama ya mwanangu moko masani kusira. Ouais. Merci. Mafu, nataka shughuli papa. Voilà. Ça va? Maintenant ça va? Ça va? Ah, ça va ouais. Courage.
Bon, papa. Ngai na nina mingi ko ba te. Oh, na ba ki déjà. Boka kangani ko na kolela. Moi si na 14 ans, 13 ans yango ya mariage. Bote. Na pesa bongo te. Bongo na pesa te. Opesa. Mais comment? Ibota na konga te. Mama, boko tuna miso na bino, boko lesa miso na bino bende ngeni. Ngale ko so ibota te. Hein? Papa. Hein? Mutapesaka mwana te, nzambe mutapesaka mwana. Tomipesa biso nyonso na losambo makasi. Tolendisa losambo na kati ya libota nsima nango mwana koya. Bolingo yaka nsima ya nzambe. Nzambe mutapesaka biso. Mais akopesa te? Akopesa papa. Akopesa te mama. Kolemba te. Ngai natindi bino na nganga pisi te papa. Natindi bino bokende koluka matiti ya bololo bolesa mwana na boyi bompesa kaka na losango mwana za kopesa nzamba akosala. Nzamba akosala. Sara papa Sara botaka na mbula boni. Wana Sara mama. Oya ngana kolobesari ya via. Nazali kama Sara te ngana bi oya via. Likambo te mwana na ngai likambo te. Me mwana na ngai tokende pai tozonga. Koba na ngai ozalaka boye te. Komi okoma boye pona nini papa? Pona bino. Soki na komela pona bino. Biso tosali nini? Mwasi na ngai kobota te, nazali na kanda. Sima na. Papa. Ukosibisanga bilamba na mwana na ngai. Nakoya sima. Nasali nzambe. Soki na komela bo pona bino. Koba na ngai. Okay? Pona bino. Pika na losambo papa, tika nanu kwitiko, tika nanu molangi. Bongo nakopesa bino. Lobi. Tango na kwa. Sambe na ngai. Kasoke komela nanu. Na mani. Papa, koba na ngai. Papa likambo nini nzambe? Voilà. Likambo nini na sali nzambe? Bana nga baba taka tele na ko baba yo bokela ka bilamba papa. Nani? Mulanga vidasi. Vidasi azali wapi? Pesa mulanga vidasi. Papa milanga basaka zaka tetu zaka na milanga secret. Zande. Hein? Zaka na ba milanga secret. Regle zande. Bien zande. Bien zalaka te. Wapi sabato mako yango? Sabato no yango papa. Yake. Zambe na ngai. Nasuki. Gabriel ayokelaka ninga te. Ya na ye na libala botaka te, mire abalaka te. Adudu. Mayele silinga mwana bato. Malamu totambola. Soli bota na ngai ezosala bana na nga boye. Totambola toyeba makambo bani pa ezewuta. Makila. Dudu zale mutu ya nzambe. Tukutia tukulanda tukutia mabondele na bisuka kepa ya nzambe. Oya nzambe yaka malembe. Oya satana yaka nokipe bebaka. Siba. Tama kama mbali ya via yo. Bongo nani mubali ya via? Na ye via bazute? Bana ngai nyonso bakozwa. Mubali bakata o mubali ya via. Mubali ya via bakata. Mubali ya via muto yebo bakela ngabi lamba dudu. Te. E bakata aboti te. E bakata aboti. Alors, d'après tango boni. Tango mulai bana na ngai nyonso nzambe akosala na libota na ngai bakozwa bakobota. Yokinga na kokende kotambola nzoto na ngai te pona koluka banganga na bibiso bana mukili. Nzambe kaka. Malamu na mela ta poison na kufu. Bana na ngaba tikala. Okozala wana sali lâcheté pa ya nzambe. Komibuma, za lâcheté. C'est pas vous ça. Ozo kokima responsabilité na yo. Pesa nyonso epai ya nzambe akusala. Bon lokolo yo mipesi na nzambe na yebisa papa aleki totambola na ye biti. Na boyi. Na boyi. Kotambola moto te. Kotambola pete na boyi. Na yo kyo yo. Elama na ye oyo. Sapato na ye. Soki vi ya ye awa. Opesi yake no tigre mbaye. Yo kokende kuna te na boyi. Kile na mona makambo na mokili. Na moni makambo na mona te banda mama na ngabo tangai. Nzambe na ngai. Nazokopelela yo butu moi. Ngai na eta oyo.
amoni sanzambe koba. Yoka se wana volonté. Nzambe. Nzambe na ngako yoka nzambe na ngako yanola ngai. Ata nzambe azeni ekuta yoka ngai koba. Isa mawa kona yo koba. Koba. Bana botake pa nzambe koba. Nzambe na ngai yoka kolela na ngai. Ntongo nyonso natika mbetu na ngai nalala na se nalalaka ye nebika koyanola ngai koba naza nkondima esete likambo mokeka ate napikiso likambo mabe elingi osala ifo finga likambo kobota ngo nalobi nayaki sita te yo oyibi oza baresultat na ngai doyeke fo nabota mpona nini wana lobi none yango wana nzambe na yo asala ngai nayebi koza papa bana na ngai nayebi koza papa bana na ngai wali bana papa mopepe mwasi mobimba kolia tongo kolia 10 heures kolia 14 heures kolia 16 heures kolia 18 heures kolia tala munene asoya munene bana bazali te nazari na bezo ya bana na ngai bana na ngai bana nzambe na ngai wana mbela kangola tina oh ye na mbela kangola tina mama mbona na sushi mwasi na bana bibala bana mame mwasi na bana bibala yaye mwasi na bana mwana yeye koba mukoleze inga na otuna o bana nai mukoleze inga na otuna bona na konfesa nzambe ayebisi mama na yo nayebisi tata na yo bango te mutu bayebi ntina nga na opota te bango te nzambe na ngai yebi koba ya na ngai ebaka ta abalaki aume na libala ya po etusa nzambe na bango ayanoli bango naza kondimange nzambe na ngai oyanola nga na okota naza konfiance nzambe ngo nasalelaka ngambo nazoyebisa yo nga na konfiance na ye nga na kobota nga na kobota libumu na ngai kobimisa bana nga na kondima nayebi ke komba na bible ekomba eza te sara bota ye na aiki ona ya boti 13 ans so 13 ans yo kobota comme 46 ans si de 45 ans mabota na yo nasina besoin mwana zali wapye na kupisa kobote kabana koba on a combattu cette vérité. Je dis la vérité. La vérité ce soit terre. Ngai, na sala besoin moi. Nungari biso. Nungari biso ngai. Nungari biso ngai. Debi tinzembe na ngai zawadi. Mwasi na bara bibara mame. Mwasi na bara bibara mame. Mwasi na bara taka hoteo. Abona kata mera bila. Oh, mama. Milieu tout son retard, tata. Bango le tard nous a voulu faire ça. Nazo réveillé te on tout ninga d'habitude to zonga ba 5 heures. Lieu to zonga ti ba 8 heures. Nous autres za au lieu. Shidi kashi. Aibi bagata yake ndenga kumi. Tale mabondi soni. Na mwana kukakoko lugula ngakoko. Depends. Ba. Oi. Ichaboy. Ngale na yuki bagata ye akendaki mishona ndengi nangai. Tadi pula na tadi plus bazari ngana bi. Ba. Wana balempinga ko papa leke yo tu sepila ka yo ngana bi. Na tikala kaka ngamo. Tata na binyo bela oi kutaka mutimi zalingai. Ngape na bana nyoso mutuna sepila ka na yo. Na kutindira yo bitaka. Odi hapo mwana azungisa sante. Yangu moni bitaboy. Lempa bangu badia wana na misu na yo. Ibaka tena mwana. Bango mibale. Yena mwana na. Bangu mwana bombi. Sko ba bana ba olian ebaka tana mwana. Bongo lingindeng. Po mwana za bebe mo elia bitabe wani zati ata be babi ba betele poto ko silisa ngote. Ngapo na ngala moni ngo ke za mie yena mobali na ibalia. Ebi ne na flatter bango. Zaya makanisa pia. Ba. Bangu ba kukanisa ba debitabe. Ekyolo bombi lutomi zali yao. Bombi lutomi. Bongo pesa na simaya yo. Okumona nani? Likambi kukwe wana. Surtout ebaka ta kimakit.
mais azongi kaka na aye mboko biso kumipesa wisiki twai osala ye kaka akumona disindamo oso basisi olia ngo nasali natala bango likambo esala jili ukumona bombi disindamo akumona kifula kidia kigunu kina kilosa bonzi kumana polo chitambi kamena mika ena kamena mika faka nduni baka kiba watoto kakondi kwema mwana mtu wadata sinza kitolo makuku matatu makidilanzo ima mole fanga ndundimba imbaka sala musana akumona bombi zawa Bisous. Oh, mon bébé. Regarde. Mouah. Papa. Papa. Bisous. Oui. Entre. Elle chante. Ye bakata. Les Kamoto. Boni. Bien yaya. Hey. Mwana zoboya nga. Azaka kuvanda te bebe yana. Nene miko. Malamu yaya. Boni. Yana mima. Joli bébé. Nandingo voyage na yo la kabiso te. Onti papa za na souci na bino makasi. Endo yuko zonga. Ata mukolo moko te olakisa papa mwana po epe na mwana. Me papa ninga zana papa leke saya kaka. Yo ndeko to isima na yo. Ngata na la kaka vino te. To kendaka voyage moko zaki briske. Po papa ba yebaka poto zaki na maonda moko. Poto zaki na maonda moja tu moma to no mona na papa. Yango wana ba yebaka. Soke mwana na mimi. Ah, bébé. Tu vende pe kala ndako papa bilo po zo mona na te. Ibagata. Oui, chérie. Oh. Zana nani? Tozana elle chante. Wala ya fiot. Avec la chante. Elle chante what? C'est le moto. Oh, elle est granga. Ah bon? Moi, papa leki. Bon, j'arrive. D'accord. Kaka papa azani pe na mbongo te. Nga pe kaka boyi. Ye moko liba makambo kaka na La situation que tu es sur le matin. Donc, chaque fois que vous avez un peu de c'est vrai qu'il y a moto. Ça va? Ata mikanda wote na mikanda te. Otinda ndeni ya fiot place bozaki bisoto ebite. Bisoto eba makambo na bino te. ta mono makambo. Bayebi, bayebaki ba. Ba Gabriel bayebi. Po ba bimi libumu moko. Ozomona bazokabola déjà moi bana ya papa leki na bana papa. Non. Donc oyana koyana biso papa leki ya kande. Siko ya linga ebi adresse na bino. Kasi nde ya linga pa ebi tendenga pe na yebi na nga. Bino mbe bolingo oyeba wate. Kasi yango kana mo mtoto zaki na ona esengo. Papa bien somba ta mo bitabe o bien mwana nga mwana za muke olie ndeni malamu na kekana pesa ye bakata na semek na biso fioti atali yango bo mibale. Bo bitabe misadu. Papa, makoka papa te ya fioti. Papa le jete. Ko ni mitumisa mabu. Yatika komi. Pona komitumisa mate bo ya eloko nene esengo. To yebi to kokiwa me. Ye papa za mobali ali ya mibale yo lia moko. Problème ezate me. Esenga passe poza mbongo te mitungisa mpona luka bisa te eloko amukie. Tolia, ebote sabon. Nzamba papa ma. Semeki lia ngata na misu na sepela. Ata mbongo na lia kana ngati. Ngai ngena liango, soki nazolia, nasako comme dessert. Te. Oye lo papa tindi ndeni na lobani ke Yo tolia ka siko. Lia ngota. Eloko papa te za ezake na esenga kolia ngomwa ete. Makasi ndi biso. Moi, en tout cas, de nous amis, on a persévérance quand même na bolingo bien. Ce qui fait ça dans une belle musique sur des afana nani Encanto kabo biso mbaye lelo pe to liete. Kabo ka moko na ndam. Isa to etika nda bisinga habite depuis bokilo na nga fiota ya na mwana na ngai bakata na mona bango te mememela bango ka eloko ba. Bébé na nga lingia. Mais il y a Qui bazolia ali.
Yesa otala. Yesa na ngala ta so zolia. yango asa Mutu na bini minu te. Yesa na nu. Ebitabe ya pete. Yesa ya tanda. Asa ya mengala o comprendre. Yo sa. Do ayipsa ote. Olu bale mso ebise ne ngate. Lo kwanga pena na mona ya na ngate. Yo ngamu pesa nga adresse za Gabriel. Ah bon? Ye mto pesa nga adresse ndena kineka kutunisa makuna ebisinga ali. Zwa ka sa adresse ke tala mama. Ne papa bombela ninga. Ke ba bosa ngaki. Te bosa ita ki batala bolingo na biso na bino. Donc on a fait vous êtes lourd, vous êtes vous avez quelque chose. Non bimsa. Parce que t'es combien? Le que est comment le était, mais ça est le moins bien. Ça va, merci. Merci nga la kei. Bon, en tout cas, après ça, papa les gimbote. Merci. Lo bane na sepeli mingi na nenga kanisi biso na eloko ali na mbongo pe Makala makala. moi. Muna walinga te butwani. Tim c'est bilo, on a monté que il y a biso mon keta ba. Ah, tozo te tikana, ah, tozo na ba locataire awa. Biloko to yokuta okuta. Eloko nini na mabe onga asanya. Et ça m'a bêté. Sauf les autres tapis et baby. On a mbongo sombango. Mais bah oui que toi à moi muke awa so ke baby na. Tozo na mwana muke, c'est pas dit que le corps tozo na mwana muke to ba no bebisa biloko. Ndengwana. Menga na so comprendre. Pour ça bita belo so ke kuyi et traîner na yo ni atia ngo Ye fete no ni bozo welela. Comment c'est qu'on bebisi? Eloko nini na. C'est fana ono boy ba ko. No fanda ndenge nini yolo biye bakata pesa nga bilona ke na mbo bandiko swana nga na ko fanda. Bongo la lingiti. Bongo eza bien te. Yo na sana ka bon mabe. Yo ba mabe ni na sali ni, mabe na sali. Hein? Boni boye pe. On a reproché na litamo sali. Elo ngamo ni mna saka ndako nya saka yo mto saka. Même ata yo bisala ngo mais la présidence na kala iko mona bêtise ote elle prend ça comme ça bois kango libanda. Ouais bêtise yango. Longola yango na longola yango te chaka nga pa les na lobi longola yango olongola te okolongola te te nini ongo saskoni na lobi na longola yango bona so répondre nga mami ngo sonsa ngape na sonsi ko ah bon boni boy ko loko nini na sa depuis quand te ebandi lelo depuis quand ebandi lelo mame nini elo loko tango zona mwana cha saka boy tete zona mwana lo bolongwa longwa boni longwa na lingo bona bien allez soda bo boni boy ko esidi kini ko zanga te mutu makasa ngani bani sona makasa na longwa te boni muzobe na kolongola ngoti na nga bitaba ngote boni nini ngobo olongola ngote yo na famille nona nani asaka nisa ko tinga ta bitabe les locaux bitabe bisat journal lelo bolana bitabe yo na mwana bolana okosi wala ndozo kosa liboma na biso ozokosa liboma ngala na bitabe bitabe nini ngo okonyata ngate fio tokosi ona mo buzobele kimi bo nini osani osani ongosani boniko na ndenge zaka wana ndenge bokolia ngo journal na kolia ngo pi o etikali wana ngana otonda ngo te kopesa ngane mbongo boni bo buzoba abima soko bima soko buzoba na tongolo bangani na minito boni bo kola saki mo bali sia boniko na famille no basi basala ta mwa eloko moko mukie basi batinda si papa leki na nsolo lo kanisi biso alola saki mo bali ki mo fiota yo pe vanani boni boyko nini mange ko manger
mbala moko ndima toi na ngapela ndenge bazaka kamela somola naomola bango te Mireille omoni Mireille sozoka mutu na ngai na ndako Mireille sozoka mutu na ngai na ndako nga kokufa te nga na kokufa te nga mpena mutu moko eningana na kokufa te mama telema tosambela te no te eza te ya kodiskute su te na moma oyo telema nde tosambela no te masusu te no te masusu te otikali na libela telema tosambela te na osambela te oki na osambela te Miraisa ngai naza awa kuna kala ndako oyo se kozoluka moto ya bato awa nga te nga na grand yanke nde naza boye nde bokosa bapase nde bayaka bokosa makambo nde bavatire bapriere na bino awa koluka kolia bato konvutaka bato ngai te ozo comprendre ngai te mpo kapena moto ya numero nga te na kati ya ndako oyo bavatire esalaka mpa na bino oki esalaka mpa na bino nga ezambala suka makambo esalaka suka na matoi na ngai bovanda bosola yango bomona kiba makambo na bino ata bato bazobela ata bazokufa ngai etalaka nga te eza mama monde mais esuka nga na bino ocomprendre esuka na bino eya mpo na ngai te nga atambolaka vi na nga normal natambolaka to nazwa mutu nabebisa mutu nalekaka nga na mutu ashimoke nga na mutu abiere ozo comprendre na mutu eke navala mosambu na bino wana nga te ngai te aventure olesonga sokola ngai te bofanda bino ne bapere bamere bosala baréunion na bino aventure osoka ezongi sopo na nga nakokanda babe na ndako oyo nasala kosima bamasheta naesinoka ndenge wana nga na kozala bandoki yango baya awa bakuta ngai napandi makolobwe awa ngai te bamaser ngai te nazoyebisa bino obenga nde mpo kosamba ngai bofanda bosola ngo bela famille boluka mutu ni bololesa baniau boluka mutu nyau ni na pembeni na zoma we nyau we ba nyau ko mvutaka bato ozo distraire ngai nzambe nabelemi lisusu epai na yo papa koyoka mokolela na ngai papa na ngai nzambe nansi autorité likolo ya nyonso ezoderange kati na ndako oyo nzambe nzambe nyonso ezokomata ndako oyo papa na moma oyo naye lisusu komileli epai na yo nzambe nazali nani papa na ngai mpo ntango nyonso napusanaka na trone na yo papa na ngai naye lisusu kolela otika nyonso to ezali ya kate envoûtement ta nom de jésus papa nabeleli makila na yo nelonga les sang précieux papa ekokaka kosukola kati na ndako oyo nzambe ekokaka koneutralize nyonso ezali ya mabe papa na ngai esprit nyonso to ezali diabolique esprit nyonso ezali démoniaco esprit nyonso ezali ya sorcellerie papa nazwi autorité na yango oyo yesu yo likolo na koganga kete to est accompli papa mpona nini te na libota na ngai nzambe papa mpona nini te na ndako oyo nzambe uta ntango nini okoyano na ngai nzambe na ngai uta ntango nini okoyano na ngai papa na ngai nabeleli lisusu nabeleli yo lisusu nzambe na kita papa moto les faits dévorant jamais les faits dévorant incomparable Dieu. Oh, nzambe na pambole po zamala. Kumba mana bisanjo mana na kombo Yesu. Mtu na nini lingana. Nga bongo na pana zwa ngoko na tiamo na sali na tuma na ngoko. Ataki yankango. Nazotanga na Bible la musingai. Bazo ko banyo bazo lela yo. Na eko sambe la yo zo mela cigarette. Kumba bengo yo zo kimo. Milimo mabe. Milimo mabe. Bango na mama papa ngala milinga shimboka. Elo moke pusa pembeni na ngizati. Na fanzawa. Na fanzawa. Shimboka kaka. Papa. Ya kana. Oh, cheval. Asa mona kina kuti pesa mabili. Nanda ngaliwa na solo pinga tana pau na zelu kana miniti. Yamba za kufolo mona kilo na ye. Chala. Kaenda na Salimati.
tala na dikolowa ogomona amiji fwa sumba mapembe usumbi matemasana usumbi singabudi maku ya lendo ibilendo isokole jabana zombo singa kia sumbu ngwana lambi nde ya lali wana ulia ki mabibi sevai Tata. Tata ndotonga na loti tata. Ndotonga na loti tata na memi ba cheval ebele tata. Tata. Sama kanisi. Memi ba cheval ebele. Cheval. Tata, ba cheval ebele. Peli sous tata. Na bimi na maternité. Tata fungola miso tata kolala te makambo nga nazoyebisaka yo tata. Wana shanji bandikuya. Wana shanji ibali lingia. Olingo bala okukuta. Mwana yangu ya mwachi. Tata, oniza yango te. Tata ngala komi komema ba cheval. Pe tata na yo nzoto pasi ya ndengwa na lokwa ba beti nga lokwa soki ndenge nini. Tata vraiment. Mabuta ezalaka mabidi. Tata te, tata. Cheval ya memi moto meme. Tata boete nakulana mwana lota ndoto abwendeni tata. Nzoto pe komo sanga pasi. Tata ni mungu pe komo sanga na pasi. Mabalu kidi bwanda tulomba sama. Tata. Bwanda tusenga sama. Tata. Esa inya. Tata ni bumu tata. Ekidi diko. Tata ngana bisa kufungola miso tata. Miso zangu ya kufunga mana ibite so ina temu nangu na nini. Nechampode. Wanda tulomba sana. Makamna za kumana fami itigani mkebulo tendoto. Nani dikoli kwena nufamu. Tata ngapi makamuna zomona tata. Ngana zibisuzu ndima tata yo atatu botinga tata. Ndimilanga na mwana liboso yo mona kapasi yo memaka tata. Nyambo komali kamuke loti ndoto. Nikamuke tata ndo. Soki zalukuta banda tusambila pa umona. Umona wangu jisushute. Ngaya mina ingaga kubanda te. Kumba se imanda bela. Hetete nzambe pungu tulendo. Hetele mwana ako. Tangu yakulu. Ndo sijimbi. Wizishima. Afeti lote ndo sijimbi. Fanya hii. Emono ndoki walweka ngini. Tangu yakulu munyemi yangi. Mutumangi netumu. Halo. Simbi. Kita. Simbi. Cheval. Mutuka natanga. Hoi kumi. Mutame ma cheval. Nzambi. Umpana kikasaka nata inzambi. Cheval zizi. Fa. Bongele mes. Mwen. Ici.
ngana ibiloko tena nzoto na mimi za kusenga na nzana na ibiloko te betu yani andoki Pemba de bandoki Pemba ngana ibiloko te ngana za kubunda bitumba nayo na maladi ya dudu bagabi yetu ngai za kubunda so gina ibali kamundene ngai tala tata ko dudu so kwa kumande ngwana tambula mala muti ngana za kulubanya ngai tatona ndikuna na ndikuyanga kasi aiba kuvava pia pusana makamunyoso Zambela ngai papa pona tiki libota biso boye Zambe pona tiki biso boye papa maladi ya papa ngai eza kosila te Zambe pasi na libota biso Zambe eza kosila te papa ngai bayana ngai Zambe opesi ba misusu libala kasi komo to pasi te Zambe ba misusu baboti papa kasi sitosama longa ezali te papa nanga butu moi nabandi awa mpona koyembela yo mpona kolela epai na yo Nzambe osunga libota na biso Nzambe Nzambe na ngai yaya na nga mira yesa Nzambe abondelaka na ndenge ya solo mama na ngai mama kila Nzambe alamukaka ntongo mpona kokombola ndako na yo Nzambe papa ngai nyonso nasalaka dimi napesaka papa mpo nini libota na ngai Nzambe otiki biso boye yawe mpo nini otiki biso boye papa pasi oyo ezali kosilanda biso ntina suka mwana biso mosusu ya moke awuti na ye mboka mosika yawa papa apesi ozaka maladi wana eza kolanda ye kaka Nzambe elakisa biso ata na ndoto papa lotianga ata na ndoto yawe papa elobi olakisaka tatodi ndoto tatodi maniera papa ata na ndoto Nzambe lakisa ata moto azosala biso boye Nzambe papa ata na basini ya pamba yawe lakisa ata ngai Nzambe kolela nini naleli te epai na mutu mobimba mpe na moi ya lelo Nzambe oyo kosalaka mpona ngai te papa Nzambe bapasi nyonso oyo epesi biso Nzambe kasi yawe kotika biso ata na oyo akolia te Nzambe pesa biso te ya moke moke oyo kosunga ta nzoto Nzambe papa malgré toyebi maladi oyo mabe oyo eza kolanda biso Nzambe toyebi ke eza nango bale papa yolobi ezali bale ya makao tozali kopasela ngo Nzambe papa tika te topasela ngo toyebi ke Nzambe na suka ya biso tokozwa lobiko na biso Nzambe tokozwa reponse na biso epai na yo Nzambe papa naleli yawe bapini ngai wapi Nzambe yo betelaka tolo bombo nini ngai natanga mpona mona loboko na yo lusambo nini ngai nasala yo omoni nyonso nga nasali senye pasi biso ozomona tala bambulonga ya komi libala te mobali ata abenganga na nzela te ata natamboli Nzambe na nguya baleki mpe kuna babali te bamosusu kobota bana maladi makambo ebele Nzambe na nguya pasi ya buye mwana mokeloko adika mpe oteka bapetrole mpona kolekisa fami Nzambe na nguya ozomona te pasi ya buye tato azolobani Nzambe wana azali Nzambe na ngai ase mpo olobaka ete tatosa mama na papa Nzambe papa azali Nzambe na ngai ase Nzambe yo oyebi metala nyonso oyo papa na kati ya motema na ye akangi yango Nzambe soki ayebi likambo Nzambe na nguya ato ebombalaka na se ya libanga Nzambe emomona na poasa Nzambe na ngai Nzambe pasi ebuye ngai Nzambe nasala nini Nzambe na nguya Nzambe nakolela kaka epai na yo moto mosusu asali te Nzambe na bomoi Nzambe na nguya Nzambe nasala ndenge nini nga nasala ndenge nini
nzambe nga nasala boni nzambe na pomo nzambe pasi ya boye nzambe na nguya bakusombe kosila mpona okolo na nguya mpona na bomoi nanga miyoka euti wapi bapasi euti wapi nzambe na bomo nalifunga nasali senye pasi biso ozomona tala bambulunga ya komi libala te mobala tabenganga na nzela te ata natamboli nzambe na nguya baleki mpe kuna babali te bamosusu kopota bana maladi makambo ebele miyoka yuti wapi nzambe na nguya nzambe nga nazalenenela fami nzambe atinda yenga mpona nalobela no likambo baleki na nzambe pasi ebwendeni nzambe ezalaka baleki yaya ata avandi me baleki bazozwa nzambe moko biso basi kitoko avandi mpe baleki bazozwa bana bavwati makambo ebele nzambe na nguya nzambe na nguya pasi avoye nzambe wana azali nzambe na ngai ase mpo olobaka ete tatosa mama na papa naleka bwe mabe natelema ta naseka moyen tata voiture eteleme emonanga te emonanga te ata nase makiage yango ndenge ni emonanga te nzambe na nguya nzambe na nguya nzambe yozali wapi nzambe Ngaza kusekana na ngai nakepa ya mama ya sala kalumbaku wana nazo lumbaku naswe lukote nzambe sadi sayimwa yo pesi nga bitabi nani safwa ma kende kuja jana yo mwana jana yo uzekani mingi te kenda kuzekana nao upesa yangu mujite jana yo baleki oyanda ku bandidi na kuya
Chéri papa. Aya. Mabwe. Mabaloke. Nini misusu? Oibi misio. Obaluki no. Mwana ya chaka fiele na bataka siele. Nani? Dikape. Asalioni. Aya. Na mwenye na langi na ina kibido. Aza kukaa kutapitilo. Na enfin. Haya. Pesanga sa. Apesinga sa. Oh. Iujipana. Haya. Na bi mwana lelu na bataka siele. Donc 500 francs. Apesinga sa. Ya peso, est-ce qu'on peut se vitabe? Apesie kwa misatu. Pesie. Komi bitidi misatu ngana vipo. Anega jaga kama kondo Aliango. Alie. Akudiako. Papa, ngale la kinda ba mission bitabe tinda ngana liesa ka mtu sur place na ina zongise yo résultat bien. Yo komi ba kamuso komi ko selo komi sa nkana loyenge papa yo ba ko kangwe un jour na carton. Boso ba beleli ngana wanga na ngana. Obi mandinza sulama boko ta faire. Kama yo moko liesa mtu. Azana nzala akudia. Elo ndi confirmer ka okay ko liamo. Obi ke mwana to ko ka toucher te pas dans ba moto na ye. Papa makambo komo sanga na ofika na. Ngale otinda nga mission bitabe na kenda nango na ena ebiso ke mtu ana lie bitabe na misu nanga. Siko yo zu bitabe opesi mtu akena ngo. Elo ni la tio siko ka keli yango. Ava merci. Tu kitu la gari kita mkufe. Nambo. Lokula tukubondi lango. Tubemba ngo. Bikita nyonso finage ikufa ye. Kwa soki tulatena bitabe na mbongo pangela meso. Umwana wana na mbongo azoke lukanda zo liesa bato pa na bango. Fo ba kufa na nzala. Yangu iza kupia bango mutuma kasi. Mbongo mwana efwe beba. Donc bo swine nyonso zo ka ka partir en mbongo a pesa. Wewe. Ba. Ekwa nganja kuti. Edi kondu vita ko kwa party jibala ka. Nanga ne mutu mbele mvu dai. Tukanga miso. Kifule kidegi kunegana kilosa ponzi kuma kotsitambi kamena amigo kuna kamena. Makukuma tatu magila. Memole fanga ndio imbaka. Bongele meso. So ali bitabe yake na utomboke. Pesa sa. Pesa sa. Nasa nini? Sa. Mitata nga tozo sala na oba makambo. Awa yo lobito la kila mbongo wana. Yo kangi misu nga na osa invocation na misu na fungoli misu na kangi misu te. Santale. Ngana jinga ko ya ibaka bitweji na ngai. Sakaya ne makamu susu na mbongo te. Pesa sa. Pesa na sani toka bwa alcool 100 francs. Bangu kewa. Menga misu na nga na fungola kina zotala mbongo a place ezaki me misu na nga ezaki suna bomoto te. Nesina kombe na misu na nga ekindo. Bangu sa. So na nga na jo. Yo mto tikala na misu bomoto. Me ocheki nde maboko na oya molimo bande ko chela mbongo wana. Ngana kwa mbongo wana okina ngo wapi. Ngana kwa mbongo wana wapi nde to vanda enobo. Yo mto kamati mbongo wana bombi yango tata. Ngani zimbongo wana. Pesa mbongo yo nde binisa ngoko bandili kambwana yo mto bombi. Pesa ngo ponga na ulukana sombela we loko na lia. So mwana na lie bitabe wana te likambo yela. Pesa 100 francs. Bongo siko yo banjana basafwa. Siko tata yo sana ba aventure. Siko ngizulu ba 100 francs dis-moi. Tata. Obi ke to pota na pepam. Mwana na zala deja na makamu kama pena nzoto na ye. To banda lelo te banda zalaka mwana mukie. Abota mana oli chombe to mekai na province to kokaete. Ti lelo nde mwana na komi kotambola boy na ba moto wana kenda ko luka bisika na ye wana to kokamona te na omona mbongo clair te. Ngana oto pota na te tata. To za bato misu mine. Mbongo ezonge sike uti. Mbongo eza ate tata. Wana mwana ya zama zinu aje. Nazolo bana azab mutu ya magite ndenga zawana azana ba moto na ye po mutu ya magie na biso toza batu moko. Biso bandoki na batu ya magie toza batu moko. Mbongo mwana azwi yango. Oyo mwana kumeka susuke. Baito. Tuseka na kana tata. Apartir lelo to kutena mwana wana ko meka ko senga ta 10 francs na ite. Oso osengi mbongo na ye mkomso. Pasteur, sur le
ndenge apaste nakomi na suka papa nakomi na suka nazobeti nasala nini ndako nanga ezangi kimia nga na mobali nanga to tobayandaki tozalaki boye te papa nazobeti nasala nini mobali nanga akoma moto ya milangwa nga nalangwa yesu na ngai ntango nyonso nakoma koyembela nakoma kobondela na change baposte nyonso nalembi nazobetisi nasala nini mobali nanga akoma moto ya molangwa alingi komona nga nasambela te alingi komona nga nasambela te totela banzeba mokili azobinelanga banasama bina mokili oyo nazoyeba te paster et surtout so debi totouche kota kobota papa wana nde nakoma papier hygiénique na ndako oyo nayebi te nzambe nanga opongusanga ma ya miso mokoni paster nakomi na suka paster nakomi na suka nazoyebasi te nasani ma soeur zaba kopangusa omai na miso ma soeur kobota mona yaka eza bénédiction nzambe aza na moment akokopesa mwana tala abraham na bible abraham nzambe aprometaki ye nde akozala père de la nation ya monde entier akosala histoire me abota bana boni abota mwana moko epuis na age nini abraham tala descendance na ye mama kangama na yesu nzambe aza malamu mama okozwa solution nzambe alobi akobwakisa motu moko te oyo akoya epai na ye puisque ye aza nzela jésus alobi ye aza chemin vérité vie éternelle eza epai na ye paster nazoyeba te paster natuna mobali nanga apesa mbongo ya libala nyonso tika lelo te nzambe alobi tohonore banzoto na biso mpo nzoto na ngai eza temple ya saint esprit nasakanaka nango te mobali abalaka ngai boye et pourquoi mabota esoya te paster liloba na nzambe elobi oyo nzambe akozala mokili atemi akozala moto elanga malamu ma sœur nzambe atindi biso na mokili puiske ye moko na kati ya bible ntango atie adam na eve alobi multipliez vous ntango nzambe toye na mokili oyo toye mpo tose multiplier nzambe akotinda yo te mpo oyo ovanda non ntango yo na mobali na yo bohonore baparent na bino boye na église topambo libala wana ma sœur bongo nzambe akotinga te bobota ma sœur je vous dis soki eza likambo ezali problème eta mosusu ya nzoto te soit ya médecin bi opération moko ezalaki ya mabe te obi ya nini te obi eta mosusu likambo eta mosusu ya famille te mpo bato bali na mokili mpe mosusu basala bango oyo satan azokotela bango mpo bakale mabota ya bato mais yo oza mwana ya nzambe yango naza koexplike ma sœur akokale yo lelo lobi akokale yo susu akokoma contre mur epuis ntango liboko ya nzambe koloba ba ntango nzambe atie liboko na ye ma sœur moto akolongolo nzambe moto akokango nzambe afungoli azaka te non ma sœur nzambe ma sœur chaque chose à son temps eloko na eloko ezali na ngonga nango na ntango na se na moi nzambe aza na pouvoir sur la terre sous la terre dans le cieux ye songa na beyelaka mabutu moi tala ya ndeko na yo sere bakata 10 à 12 ans comme ça bambula zombe zo na mibale leka et après nzambe ayeko se manifester ozwi mwana ma sœur mwana eza bénédiction eza nde yo il faut kote na kati ya mabondeli ma sœur pourquoi mpo mobali na ye asambelaka ye asambelaka ma sœur yo mpe kotika mobali na yo te nzambe aza na besoin na ye il faut botoye na maboko ya satan olonga na kati ya milangwa olonga na kati ya distraction ma sœur balobi bitumba oyo eza ya molimo na yo yo moko il faut mitala nano bien ma sœur ndenge oza wana il faut mitala nano est ce que vraiment yo osambelaka vraiment bien namona ko na église chaque dimanche bakilte tout ça osambelaka dime offrande tu pries très bien mais oyo eza kati na yo losambo na yo wana oza sur nango mama po mobali na yo kobongwama à partir ya priere oyo ya yo nano paster soki kapona obondela eza yango te kokozakisaki me na ndako oyo na je na bagene nyonso opesaka biso nyonso olobaa na ngai nasala nyonso mpo nabondela mobali na koto ya nzela nzambe mobali na ngai nga koyoka ngai te paster nga namoni nabondela ndenge nyonso nzambe azoyoka ngai te nazala ta pembeni na namemelako eloko ata mosusu nzambe na ngai oyandola ngai nzambe na ngai kopesa ngai kimia namemaka ta yango tala sera azwi kimia tala mapasi aza na kimia na libala na ye baninga nyonso tobala na bango elongo baza na kimia paster ngai naza na kimia te mpo na nini mpo nasala nini na vi na ngai kimia tapesaka ngo nzambe
et puis en attendant il y a ça comme makambo naï eh maman tala maman kokota na yo soki munganga ça va mais muta mukile motere mais on demande minga kutu ba témoigner c'est délai que munganga vraiment na mutu kenon a déclaré que trompe ezate matrice ezate mais ça ba tili boko mutaboti maman na kosi pourquoi c'était papa ma sœur via ama yokangai longo la souci ma sœur tala wana zo ebisa yo souci wana yo zo tia ekofuta yo na eloko te oyeba problème ni boza on a kata famille na bino oyebi papa na bino azaki malade leki na yo ba makambeze belé eza moma su ya kolela te eza moma ya mabondeli nzambe oyo zo bondela loboko neza mokuse te po sala na bomo na yo loboko nzambe eza molai mama nalingi asala oyebi ana za kobota te mbana nazaki kosemoke na ye mais ntango akende kotia mabolongoli na église aleli epa nzambe nzambe bakanisi ana langwe masanga alangwaki masanga te azotalisa nzambe posa ya motema na ye e nzambe okoki kolela ana asala pourquoi pas yo asalaki epa sara asali na ane bongo yo nzambe abosani yo nzambe ayebi yo mama nga naza batémoignage soki olingi na memo na kolakisa yo bamama mosusu balongola batrompe même matrice eza te mais na nguya loboko ya nzambe asali matrice asika mama na mamanga nazala nyonso na libumu na ngai nazala matrice nazala batrompe docteur alobi na ngai na kobota ebongo nzambe azoyendo na ngai te tika kolela eza ngai na bafaible diable azose manke na yo ndenge ozolela abitala mona na bouge kaka mokie apedre kondima nalingi nzambe alongola mai ya miso na ngai nzambe akolongola mai ya miso na yo mama servir oyebi kende tozala boye tosambelaka biso toboyi te mais eyala makambo mosusu tobosanaka bato ebele babosanaka eloko moko na bavi na bango est ce que opesaka 1/10 ya nzambe nzambe azoyoka ngai nzambe azoyoka ngai nayibaka nzambe dimi na ye te mwata nakufa nzala na ndako na ngai dima nzambe nabosanaka te paster na ngai yeyo nabosanaka te nabosanaka te nasalaka nyonso nakoma voir meme ntongotongo nake kombe église po nzambe akanisela ngai servia olingo na kati ya ndako ya nzambe ozwi baengagement na ndako ya nzambe osala nzambe quelque part neti ngai naza intercesseur epuis nazalaka tout le temps pembe na pasteur naomema malade tozomona nzambe asala ngai ya kokama mpo ngani naza bina na famille te mais oyo nzambe asala ngai ser via oyebi alors faut kobanga nzambe pasteur ozomona église eza ndako ya pasteur te biso nyonso toza baserviteur de dieu tozosala na kati ya ndako ya nzambe eza ndako ya nzambe ye moko tosala basala ya nzambe mpo mwa azorepresente banzambe na se awa ngai na ndeko na ngai mobali ko toyokanaka te nazobunda bituma butumu naosambela nayebi ke un jour nzambe akosala ndeko na ngai obongola motema ndenge moko mpe yo mobali na yo nzambe akosimba motema na eser tu peux non nzambe ngo batuni tu peux te yo nde tu peux non dieu otena bino alléluia merci beaucoup nani frère wana nani frère na yo pasteur nabayaki nayaki mpona babondela bino ozali na réunion quelle réunion ezali awa nabengaki yo te nakutuna yo te réunion ezali awa olingi otika ngai lopango papa yo moto ozali bomne olingi otika ngai lopango papa natuni yo olingi otika ngai lopango moto na nzambe moto na nzambe na ndako ya mama na yo mpe na ndako na yo oyo ezali lopango na ngai ok moto na nzambe moto na nzambe nakoluka mwana wana nazwi ye oyo kotina ngai moto na nzambe mama pardon nazali nabangaka bana basi nanga kolobana bana basi te soki mwana mobali tokosala yo ana kobimisa yo na lopango kei sari te yo ozali mwasi yo okotambola mpe bato bamoni okoya mwasi ozali mwasi aza mwasi mwasi ya nani mwasi na ngai c'est ma femme mwasi na yo ozali likita yo kuto mwasi na zeli ngai na mwa mwasi na yo ozali likita papa nandako oyo lingo osaka ye nani nzambe yanga azali yanga nzambe yanga azali ya yo te moto na moto azali na nzambe na ye leki oyo mwana nabie okolona tata bolibu munene via na via okolona tata bolibu munene basi mibale kotama papa koki bango te esmese bato bakobebisa beglise bango oyo papa oyo bima yo okupesa isine tala moto mana
nzambe na nga naloba nini mpo oyokela ngai papa nzambe na nga bamokili balobi na nga nayebi kobondela te nabondela ndenge nini nzambe na nga mpo yandola nga papa na ngai yandola nga papa na ngai yandola nga yo badiable azali kotya mabe kati ya lopango oyo bazali koluka kozangisa boyokani kati na mbai na nga nzambe natelemelela nkombo na yesu kimia ekota kati na libala na ngai yabe na nga nzambe na nga kolanga masanga mobali na ngai ya nini mokonzi yo benge nga mwasi na olobi na ngo nzambe yodino bano elobi ete bifa msage baterasa meso nzambe bano bakangi radio nakangia Michel Mbayaba arrive en Gongo. Roland Fabrizi. Lili Onema, cas très grave. Hélène Niembo, Maman Sarah. À ULB. Voilà. Mokoli à Toulouse, joli qui a la papa d'Ophélie. L'eau de Bassine. Voilà. Et toi là-bas, Carlos Galonji, garçon mobile. Voilà. Hey. Liliane Mokano, la centrafricaine. Major Zolo likambo ya nyongolo afutaka bien me nde nini mikolo akuna osala boye alobi nanga zela nano mbongo oyo bakotinde epa ya joer photomon yo otindi mpe nano na yo mpe mbongo nano awa nani petit melu ndenge nini Chantal Chanta, Diego pe lisusu bandeko Diego yo pe Chantal zona nano nga mai wana tina nano na kikoso parce que nauza no telefone ya Diego siko azobenga po atinda na mbongo na nga nyongo depuis nyongo azwaki ti siko nazo comprendre te pourtant ye moto aza na bamoni oyekobimona yaya linga oyekobimona ofeno mpe nakei lokwa moto aza na biro Chanta wana siko flateri ndo bengaka fo benga Chanta po lenga na yana mikiti sele na zwi kombo na kombeli yo ndozo tinda pe kende zwelanga kantine ngape ngande na za boy na age na ngana ke zwelo kantine wana na pombe ya normal uko komo lekisa Chanta ngana sana place ya papa oui Chantal lekna est-ce que ça komi sosola malobo yo zo bimisa na kati ya monoko na yo tala est-ce que ça kokanisa ngana master muto bien sûr na leki mais kolinga te ko pona za leki oluka ko exagérer sukisa kana biloko wana ya linga ozoyoka benga ngalinga ya olobi bien so lingi pe alinga na ko bengo alinga na longo na komba ki ya wana pole ba bota ka na papa na mama ba pesa ko komba ya ti ba pesa ko komba alinga na bengi alinga ndingo za wane olobi ko miteka na place papa na mama. Mais papa na maman na mutu babota nga na yo. Comment yo zo mitya na place na maman? Moi te que yo zo ki ba problème na vie. Oluka yo ndo remplacer bango na lupango. Mais papa maman kufa to tika na papa. Yo zo mitya na place na maman. Moi te que za sens te. Yana sens te. Mutu na mutem sala musala ni na marque na o la mutu mitokela mai miliela misalela bu. Ntoti na mninga za te ba faux comprendre. Leki. Chanta. Mama kufi atikika nayo mona boko Chanta
subiti Chantal. Yoko répondre ndani ana yo boye. Boso na Chantal. Ngamo tunaweza baleki. Et pas kata bosi nene. Fille bosi nene. Yoko répondre ndani boye. Yo faut dans Samena. Il y a quelque chose de sepana yo. Nana koko tika na katel. On a sani vraiment. Ah Chantal na sana susu na mingi posenga mo mutula magolio. O mana suka. Yo muni bakata te. O mana no bayana ya liboso te basupa nganga mama. Yo za su normal te. Et bon mukona ko bala yo za na comportement mama. Nazo ko mon bébé. Ko sa ni ok na no bala. Oh bala. Yo. Oh bala. Nzambe na katikala seka. Mukolo akobala. Ngana kokende te. Nani akobala? Obala. Okanjabeli bala. Te yo obala. Nzambe na ngai pasi pasi. Okazona libala na vina yo. Mama, nani zaya melanga koseka mtu moko pasi mama panzeka nami. Mimi mwenye za kumona kwa. Sikana koseka. Nikamwezawa ya linga lobi sikana boya kunyata maputo. Ya linga lobi mukolo yako bala. Ngana kokende na ndaku nete pona ebi misala. Ausabitu. Ya ni misala, ya kelibala. Ausabitu mabeo mukendete. Ngosa nini? Soko bali kumemaita zabi. Nyose zaki potinda ngamai. Diana zuama yango na buaka ngo. So lapa. Tika bitwidi wana yo. Tika usabitwidi mabe. Kantina yo yango. Loko makamno se bimi pona pompe. Ke ona ke toke no mai. Zwa kantina yo. A partir de la peso kantina o lapa. Soko ko boya ngaleki na yo. Boya ngana vime ko tinda nga te. Tata. Mais comme il faut tout faire on ensemble. Yesa ko seka ke ngai na kubala te. Soki tutaji. Tata yo kana tata. Na yo point ukumi mama mubimba ndako ubala kate. Bachelegi te oui. Tata. Jisiba na bien tata. Oui, jisiba. Tata. Ndengo ya seka ki kenga na bala kate. Yo pe liso yo ko bakisa. Lelo susu na bali. Fete kozala honneur za ya yo. Lelo pe su na bali. Kozala bali. Lelo je di fete mandeli. Mama, likambo ezo lekela nga nzambe na ngai pasi parce que c'est comme tout moko. Kasi yo lobo za yana. Ya ke ni kusambela kwa kama ozo mona munene. Kusambela yinya. Chantal akoki ko telema liboso na ngabo. Yukana ni ibisa. Na ibisa yukakuka. Yi solu semisa. Aibaga bibi bandani bandi. Sina choka. Bakanga ye. Batia ina sete. Aulungwa katefanya. Itata nana pesa ko pema tata. Nzambi isu te. Epema nzambi isu. Binsogulu kwa mini kusambi. Ogoluka mabuja yumo. Foti nangai. Tata likambo ya boy. Boy vraiment. Kanzenzo nzambi wana te. Yo moto za responsable Chantal ya sola telemelanga pa sopelanga na mai. Bala na yu mama. Okumoni loku. Loko na zobala te yango na fanda kata lupa on na valeur te c'est ça. Kende kuzeka na soki wa. Tata zo lokota nini yango? Ape sika kalungula. Esa le lokote. Ata ndela. Ekindela. Yo iloko ni kusana famio. Yo. Ngana kosa le lokote. Etale mwani santima ye. Mutu na chaka mutima. Yo uzana nini fanya ngati. Bongo bota nga pona. Uzai monte de greni yo. Ule ki monte de greni. Tata. Isiji kenda kasi. Wani ba vocal tata. Attention fungu tulen. Yak. Tata. Oibia yukana. Mwana yo. Nganya moni tusala inde tusala ka solo. Tutei di banki na bunza wa na selvo abunda ka pamba. Soko ke kusenga nyonga. Isaite anye tikidiko. Lokwa ya tenga tuli. Ke ye akubala, ai baka kubala kati. Na ana posa tata tozo ka di gorodo tuchei penda ni longi. Li gorodo vandele ni longi penda ata tamboli ndenge ni bala na yazo ba ko beta. Mayele ikodi. Eya wangu hapo. Tata sozo kontreka ko kila. Kiliya na yo wana. Loko vimbi sema ko webi mbasu.
vimbise makolo wana maboko evimbi ezangi moya kosimba bible makolo vasu bakuleve makaku kaka baya te ilongilukula kigototo tukamati tupese libungusko ya ngubu mwana mayeli kodele santele santele mayeli kodele Ema utamagana kang ibute ya mwana kang ema longo kang isalu kang agala kolma lafu pembanzinga mbemba kalunda kambanzinga kulumuna mwanda kungekade pemba thala manolo kanda dia kuna pai ya nani dudu mapoza likoli bonga te kulu halize nani makamu yonsu bana nanga moko mwana ina pesa ada bana na osani anaza kusana usambela wonde nini no yeso bimisana mwa mina bo bagangana samba kate siko anaza kusana Saltare! Saltare! Nana sinareko. Nalba casa na porti na banda a pesa sinare siko. So kwa yuki makamu na zabu bana baby nyangali. Alinga. ada Yagana. Zana moi 20 fois descend fois. tata natamboli ti nazwela okata na mopesolo naza mpe na mobali te natekaka pete Bongo naza kusamba pana kubonga na bino uza kuluba pani naza kusamba bisu lusamba fuza na kupe na kuki kusamba kikonga kazi lelo nususu batu wa muninga boy kupe pa nzamba yuka lusamba kaboyi te continue na yo kaka osambela ndenge Nazolala. eza nde mpona ameli te ameli na baka ameli me ameli malonga te yango esenge toya Tosoma si. tozana na masomo Zana masolo nde osula. tosisa na masolo tokoka place tozala naokoka te mpe ekominga mabe minanga ezokontinue na mpasi yaya nazoyeba te mpo nazomona efo nakende kobukela nzete nini yaya mpo ngai nazwa kimia na famille ya koba moyindo akomisinga lokola papier hygiénique so tokutaneka ata na nzela ya wenze azoba nango ozokende wenze na wenze yango mpe ozokende kosomba ata tondolo te olia ata mabele te kaka ofandaka na ndako ndeko nango yaka monene ya na ngai makambo esoka na libota oyo antake mokolo oyo ozalani na libota ozoloba nini vi ya papa papa akoma moto maladi papa akoma kobelabela ebongo mama ebongo Mireille bana nde obetelanga masolo balingi na mobali yo mabe baloba ne boye mangamba bolingo mabe soki mobali wana akomi ka na porte ya lupango amoni ka lupango ma mobali wana alingi susu koya te Gabriel lokwa moto ya liboma oyo akoleka aloba na ngai vie namonaki leki nozobina na ba nzambe yango nzambe oyo tozosambela nzambe aza wapi nzambe tozosambela nzambe aza wapi banda na balana na mobali na ngai banda kimia ezanga biso mokolo liboso nzambe apesi ngai ata ntango natambola na ye natambola nesu te
vino ingo mangana kimaka yo ngana kimaka yo ngana kimaka yo omoni makamunga ngana bakala yo zali soba ozali nyama oyo na malembe te via oyebi na famille babota biso boni tala nde babota biso nga l'aîné de la famille kozwa yo via Mireille Gabriel DiCaprio nde toza wana mama na nga biso nyonso nde toza na to a 5 zwa bacousine na biso alingana Chantal mutu na mutu mama aza na motema na ye omona mutu na mutu aza na motema na eleki na ngai kolela te via na ngai nzambe ye moko ayebi akosala pasa woti mokolo nini esengo koya mpe na ngambo na biso tozomona mpe baninga tokola na bango bazosepela bango baleki biso na nini eske biso toyei kotika bango na mokili oyo kaka mpo biso tokaa pasi nzambe abalola ata liboko kote na biso toza basa kolela kata mpona so te yaya tokomi na suka ya na tala kolela te oyebi nde tozolela nzambe abe esika oyo esika mayele na biso esuki esika ye bandi via nzambe oyo abongolaka malédiction na bénédiction akotika biso mokolo moko te nga lelo basekaka nga nabotaka te nayaka mpe na baproblème ndenge yo oza na baproblème na famille yankoba mais lelo nzambe aconfondre bayini na ngai lelo apesi ngai mwana nakomi mpe na esengo na vie na nga mais eloko ezotungisa ngai kaka mpona situation ya vie ya papa toza na situation ya kobokola libota na biso te DiCaprio azolesa famille pasi onga naza yango yango wana so biso toza kolela tozofungola baporte tozofungola baporte d'entrée eloko oyo osalaki mpo ozwaze ebisa yango mpe nasala yana nandimi te kozoki yango na mabondeli mpo modele onga na genela ya nzambe oyo modele onga na lelela ya nzambe oyo yanga nakozanga mabota ngai nazwaki okala na bapriere nakutana ye na juge oyo akataka makambo le roi des rois nde nakutanaki na ye nde na mokolo wana via ndenge azwaki mabota ata nakele akokata ntango na yo ntango ekokoka ye aza nzambe apangusaka mpinzoli akata mpe ya ngai yana ngai nzambe akata mabali baya na ngai semei na ngai na lembi kitisa motema semeki kitisa motema oyebi ntango nzambe asalaka ntango mayele no esili nzambe aosala ese oyobi telefone na nzambe ese oyo kobenga nzambe na Celtel na Vodacom to na CCT oyebi telefone na nzambe telefone eza susu nini semeki na ngai telefone na nzambe ezali mabongi nasalaka écoute nalalaka na se yoka semeki na ngai najenaka ye nasalaka nyonso ye naza famisage na obati ndako na ngai ye naotosa mobali na kombaka ndako ya nzambe na ye nasalaka nyonso ye semeki na ngai nini so naosanatangaka bakusabakano yokana lokolela eloko moko kusama te akobota mabele lelo te po eno yali boye kosanga ngai nazaka mabe eloko nini nabana mokomosi na mwaki mama moko mokusa yaki na ndako kuna mama wana afana kitoko mosi alobi na ngai boye papa moko azali na kitoko mosi na suka kuna mokusa lisusu aza na mabota ngana ba bon problème ezali te tokende batongola ye soki abeki 13 pompe akobota te oyo bokangami na ye nzambe to bana bobwalaki nzambe wapi solution ezalaki kaka boye biso mpe donc 12 ans mais nzambe kaka nde moto asali baproblème oyo nyonso ezoleka kati na bino epa na nga mpe ezalaka mais nzambe wana ayoka ye mabondeli nanga apesi nga ndenge ye azolela nzambe akosala mama wana mokupesa te mama ye apesaka bana te moto apesaka bana ezali nzambe mpo nzambe wana nde moto aza na pema ya moto wana mokuse kisimbi ayaka nani nzambe balembaka semeki nanga konyoka matenga naza na se ekulusu ya yesu nazozelela mwana nanga kouta wana nzambe alembaka moto nzambe soki amoni mabondo nini ezali mokuse bamoni ntina moko te famille mabe akotika bino papa na mama wana abaki mabe te
akende na babetaka ye 13 pompe ya kotongola mina saboti mwana amusaka ngaka okukilina mina na kutotika Soko soko kutika. Nana utika ete kuba. Odia pembe ina. Odia de. Muto ochaka sebe za mtu. Amoni. Okuzo pom. Donc papa wala. Apompe yo. Koba tuyaki pona kuswana te. Tuyaki pona desordre. Bali ko msanga pona banda. Odia na te. Banda. Ali saka te. Banda ya to sola la. Kuswana te. Ele ko saka te. Gris. O libre. Asoma kabushi. Ya to sola la. Okutika ona bina yo. Ona ngake. Na kusema kote. Tosola biso mbale comme ça. Ah, biso mibali tosola. Merci. Na ujeri yo. Sisi mingate. Ngi. Akotika. Ya boy. Ya kangama tsigalate. Kobange. Soumission au Bible c'est na biso na soumise. Na zo respecter mon bain na ngai. Na zo ki pete ke pour mon bain na ngai za mtamola. Na zo mikitsana ndenge ni zo nzambela ngai. Nzambela ngai za bien. Nzambo apesa isheni ni mona nzamba ngai za bien. Tamusuna zo ko bondela te mama. Kolele zo fonga ba porte leki na ngai. Nakumina suka. Ufunga biso ba porte te mama na ngai. Pangusa mami. Nzambo apangusaka pinzoli. Nzambe apangusaka yo. Azopangusa yo. Nzambe apangusinga mona zokoka si Nzambe yo. apangusa yo. Nzambe apangusa yo. Mama Nzambe. Yesu ngala kitabo konzira yo papa. Na ego sema kitabo konzira moko. Na ego belela na menga mwana na kazi. Mukola na moni ni bubu ndiko vimanga na kazi sisi. Nzoga dina ndani constipe. Nzambo za bien. Tata. Ngai moto nabengi réunion po nini na kati ya famille namona na nga clarté. Na kati ya liboto ya biso oyo namona ka clarté ezala biso ezala banani ndenge biso nyonso toale namona kata mutu moko teke lelo oyo aza na mboko biso nyonso tota mosu ngai nakenda ta kozwela mbato kosala boye te boso papa bino mbale bozali na bobota mama moko tata moko bokoki kondimake biso bana vraiment tovandi boye tovanda boye ata moko voiture telemi wana te ata moko azosimba mbongo te tolanda nano ya liboso oyo kaka kotambola banda ntongo ti pokwa ata mobali te mbongo te eloko te mère kotambola mapapa te vanda nye soki nga nazoloba ya mibale banga teke mobali te eloko te mbongo te mpona ba 200 francs na bato boniko biloko wala beloko te me nga mwa moke boye soki nabeti mwa tuna wana azongi boye mpo ba 200 zanga na poche te soki bakende na papa bokotanga navandi ya mpona yoka bino soki omoni moyeti na otema na kei bokotanga te na ntango nga naza koloba Gabriel Vanda tozonga lisusu kote onga na vanda ezali mawa tata tela na munogulugula tata pardon tata nga moto nabengi réunion lelo mpo na ngai nazali mokolo bino batata boyo tokende nana ebakata abali ebakata aboti me malamu te na kati ya ndako ya libala na ye mwana maladi na maladi tata bino bozomona ndenge nini boye te yaka tozonga tata ifo kwa mwana ya bino ya boye batata via mobali oyo avandi na ye sula bokilo sula okokoma pembeni na ye sola masanga mpe tala mwasi ya kitoko atie na kati ya ndako baza kobota te batata bino bolobi boni tozongi nano awa epa mira na ngai mira esi miss na nga akoki kotambola ndenge nini zero eloko tata bolobi boni
asa maquillage mobabe alata de foulard ne elamba ndenge moko 0 tata bolobi boni ngai mwana liboso lokwa nga na telemi awa ngai 0 eloko moko te nadenda ndenge nini nakenda ta na rond-point Victoire eloko te nakotia maquillage yango ndeni eloko te malamu ata ngai mokolo na bala mpe baleki nyonso bayaka ta nsima na ngai so baleki bazoepana ngai ta mosu leki mosu mpe abali biso nyonso mpe biso wana tomemi mpe na biloko toke mpe kotika eloko te bino bolingi ka biso tovandelaka bino pembeni tata maladi ya tata yo olobi boni tata na kiti boye monsieur le cas Gabriel ezosekisa yo tata maladi ya ndeko no olobi nini tata bozali ka bino mibale kaka lokwa nazali anaka mokolo naaka filet obwaki na mai okozwa na mbisi ya mabe no ya malamu leki na ngai wana wa pembeni yeka balaka te kaka monoko kaka koloba na nga mabe oyo nyonso likola ba Gabriel yango wana quelque chose yalanda ngati na bakale so ba string ngaza ba quelque chose na yaka nango na mona pete na ba film so ba luka ba mbongo menga yo kanga ndana solo na ba desa bangai ngabo to na solo bakanga monoko na lobi no kanga monoko ngande mutu na bengi tata nga nazomona clair te bino mibale bozwa solution yo tata zo solution maladi ya tata bobimisa mai zelanga nazo bobimisa mai ye bobimisa mai tosukola maboko biso nyonso mpe moto aza na likambo aloba nga aza likambo mpo na nini aloba biloko ezotungisanga makasi ti lelo mpo na condition biso tozovivre ozomona ndenge eza na libala onga nakenda ata kuta eza nango ya malonga te na liputa pambo ezalaka nango ba 5000 francs nga nakokaka te mwana naboti na matata mpo mwana nga naya me mwana baproblème nga kimi eza kati ya libala na nga te lelo mwana beli lobi akoyi malamu finalement kimobange na biso ezalaka bo mpo agc pusana mokoni tokosepela papa fongola miso mokoni tokosepela biso bana nao kitoko ezokende na osile yebaka te ezayanga mpe na loba yaya makambo esi oleka na famille biso tokomi lokola bizengi ya kolelaka tolelaka matanga ezalaka te biso tolelaka dans les vides papa bapapa na biso eske bozofungola miso eske bozomona bible ezoba na biso bikomba basa te mais pourquoi nga nazobota te pourquoi nga nazobota te docteur atali ngai bagynécologue nasilisi bagynécologue ya Kinshasa oyo batalitali ngai bamoni ngaki naza na problème na libumu na ngai nalongola zemi te mobali na ngai liboso eza koba ye nde moto abandaki alongolaki virginité na ngai ntina lelo mais problème ngai naye kokwela lokola moto moko amela milangi euti wapi nafingami mpe mingi papa na ngai boye lokola boye tofandi biso ebele bamikolo tozoka kutu koloba te mais Gabriel azoza audace wana koloba nyonso eza ya kimia te mwana botama boye te ntango papa ozalaki na mbongo ntango papa ozalaki malade te ozalaki normal en bonne santé bana bazalaki boye te biso pourquoi est-ce que tokomi koyoka pasi boye papa bofungola miso pardon nani bokufi te mama yo mpe oza mama mpe aprotége bana na ye oyo biso tokomomona ekomi danger moko ekomi oyela biso tozomona makambo mosusu ezoya tozomona mama fungola miso mama pardon soki papa soki okoloba te parce que papa sa malade mama mpe tolobi lelo papa ka famille ne moto ye ka famille papa mama famille ota moko tomoni te toyebi te ezokota likolo to na se so aza na famille te ebongo ata kutu nani cousine oyo avandaka kuna mosika kuna so mama kulutu wana oyo atikala kuna oyo avandaka na njini bien nini yo osala yozimona bien osala baloba mais nga za bien nga ba problème nous comme nous avons problème tena comme na clair te maman mais on va bien nga za bien boy na ya okota na chambre na kutana te lamba ya yo moko te nyonso ya kodefa nyonso yozaka na mobimba neza ya kodefa ola leloko te nalobi no tema bima kende oza bien te nalobi no bima navana paye na biso mais aussi maintenant tout le monde navana paye na biso la vérité Gabriel yango bini mwana aza na nzonzi na ye mec tika kopesa mwana motu aza na raison
nzunza kubuta ndenge bozotelenga na boye oza na esengo ngazanga bien nzunza kubuta mafanda basa ngana boy nana bibi nasa bien na boy boniki bo mama non mato eleka semene mikolo lala libanda eleki ebele ke mikolo lala na ndako semene mobimbo lala la libanda za ngai problème ezali awa yo loba moto na moto aloba likambo esalaki mpasi na kati ya motema na ye batata bango mbade bavandi wana kolanda nyonso wana te wana eza satana aza kobetisa bato mitu ale moto na moto ata pe ndenge azoloba ana eza normal mpona likambo ya gabriel eza bango tika moto okwa dikaprio akoma olesa ndako eza normal biso bamama tika yo eza na likambo eza likambo oloba te yo osalani oteka petrole petrole onde nesa ngumba na soka eloko ezokamusanga mpena na age na ngai baya na ngai donc ngai mwa moke na age na nga nalesa bino bamikolo bino bokosalela ngai apres ya gabriel azoba ba 200 wana ba 200 apesa nani ata 10 francs apesa nani ngai nazwaka mbongo naki noteka petrole nanalesa bino baya na ngai sikoyo mpena boye kaka papa a malade boye bino bamiso bazobala te bamiso babali ezobota te mais finalement toza wapi toza wapi toza wapi ma yananga toza wapi papa tata mosa solution ya shimbok na ngeza wana ona omoni oza groupement ngana okambo wana matanga alobi na yo kanga monoko na yo yo ndo oza mfute oza mfute mozoyelani luzila oyo eza na likambo na mutima na muninga afunguna adikapiwe ende kuzwa mai tata nga moto nalobi ke bino boya réunion bino bozwaki solution mpona biso ekasi mira atikali so aza na likambo aloba ngai nde moto tata yo kotinda azwa mai te ngai nde moto nalobi ke nayokano baleki baloba moto na moto likambo ni eza na kati ya motema bongo mai ya mira oza na likambo mama alinga tata leki na yo mirei musane kosambela butu moi epaka azwaka na bandoto na ye ayebisi bino yango mama mirei bayaya bango wana biso batata biso yo mama ye wana bayeba pasi yaya ngapane na zabu na likambo oloba te vio tomelela ndako bato basala na tata nomwa nde na kooloba te yaya kobenga te pesa tata moka yango yanga mpe na mwana ndenge oloba te yaya bandoto kaka mabe na olala bwata pongi kaka ba 19 vers 20 olala libanda bana kolelela ngai bani okolela ngai nabiseko mapasi bokwa nini papa lenki abozotuka solution te mpo na biso so bokufi nanda kokunda bino ebebelebile ya quartier mpe monoko tata bozwa solution mwana mokili oka dikaprio elesaka bamama bikolokanga mirai boye nasangi nini aza mwasi te ngai mirai vraiment ponikami natuni nzambe na position nyonso eza nini ogiste bofungola biso mitema pardon bofungola biso mitemaebikaza likambo na libota afungola motema tozwa délivrance oyo ayebi ke aza na likambo na kati ya motema na ye nayoki so oza likambo loba nga mpe likambo na ye naloba kaka nga mpe naomona na ngango eza clair te oyo ayebi ke motema ne eza noir na kati na biso nde toza boye aloba tokolimbisa ye tokosambwisa na biso ye na quartier te mpo nde eza boye eza no normal te mpenza banda toyaki awa likambo moko wana moto nyonso azoloba ngo bozosala mpe batour ya kobimisaka kaka ma ya miso mais solution eza nango te solution eza kaka moko lokwa possible oyoki ke problème yango eza boye bato bazobota te bato bazanga na bango bazokelela mais toluka kaka solution bino bakolo bolobi kaka solution eza boye poso boyi boyokaka biso kaka tokovanda ti lobi na ntongo likambo moko eza nango te bwandolela kaka batour olelisaka bato ale dika oyo nyonso bukolo muni awa na yuki awa
ekinganya kitambo ta edisi difidi kokila epetila ikilo disi kufi pokwa ikele ya pongi bo emwayanketo elamba kombo katani kombuko mwanya mwasilamba taba kasikuteta tabate nkanya zakuzwa sisho ikapia telama jamai bisu nyonso oyo asane mavanga na iya mabeya mutima maitu zakutyawa sukuli maboko sukwele ntima oyo kuzungile mabenya nzutu abana bali leli bulukinga yo lumoni ngai leli kubenga ngai jamai wa mutu nyonso fasukula maboko fana kinzampele nga mutu adiboso nganya ibili kamuyo nzutu ya mutie mutu nyonso soku ye sukuli maboko ukubuli kenya simbi mutima kifule kijja kigunikina kilosa bonzu mwana mutu kupala chitambi kamena amika kwena kamena mi fanga jindo ni ba kiba wantali kalikoni kwema mwana muntu ajaja sinze kitoko makoko matatu makililanzo ema mole fanga jindo imbaka ngaye ngana shughuli mababu na ngaye mai yangoa yoko tindanga ubiana na frère ye papa yo mukolu lenyo kende Kolo alo yuno bete. ye yo mukolu papa boyo yo mukolu lenyo oyu mwana famia basi yote bangu yo zana famia tata ngala uko lekanano tata asuma sukula yo pesa muluba yete mama sukula te tika ye famia Tiana se. nengalo zo bate bana mikyo respecte buni kende ni bosu sukula yo adinga Baluko tel misabato ka pambu misabato. ngai na sana Zo sukula mboko zo loba. nana likambo te nyonso kaka na maboko ya nzambe ngai na motema na ngai nana likambo te susi na biso vi na biso ebonga oyo ayebi ke ana kati ya makambo etali ye moko na bana Kula uzo mai libanda. Oh. Mai eso ba nsusu te itika kana sani. Eso umela. Ela bakope ezoleka. Nga nana likambo te. Nana motema naza na problème mote na motema. moyo bato basuka mbo yokia Gabriel likambo nini ozo distraire ngai. Gabriel Ka moka cigarette na tio milinga oyo edenga milingo minu abi. Nga bilo bozo sala nga lindia mutu. Ezo apenga pe. watoki ebanga te sukula mabongo Sukula mboko. Ngai na fana nga bakoma kobenga ngai naza mwasa po naza portenaire mobali na nga vie emarchate bana bala nde nazosokola boye makambo nyonso esila simba na mutima ondeni ngai foto sukula nzela Bosukula kaka maboko esili. moto nyonso papa ezaka moto nyonso azosukola na ndenge na ye mpona libala nga na ye kosukola na maboko te zela na tour na yo mama likambo yango nini nzambe na ngai